na tie bango na mode d'avion ba komi ko la nanga suna Congo check check ba komi ko ya su Congo check check bana poto awa mani kende chef décision nyo so mani kenda zwaka awa check check mama mukolo ngana na nga mère malu ya fali ne mère malu bazaki na vie beaucoup ne ngana na nga mère malu ya fali Congo check check TV Yassi Bamou Tombo Congo check check TV Yassi Bamou Tombo Il a yassé Na Congo check check mama Yassi Bamou Tombo Les 14 tous en concert. Fali pour pas du cap la merveille. Bébé nanga ye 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 ye. Chéri nanga ye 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 ye. Eh mamé, soki Miami c'est Zali Liziba ya Bethesda eh mama na boyoyo. Sentiment ya bolingo etinga minga nzoto eh mama na boyoyo. Bébé nanga ye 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 ye. Oh chéri nanga ye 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 ye. Eh hey, mamé, ce qui m'a yami soeza lili ziba ya Bethesda, eh hey, mama na boyoyo, sentiment ya bolingo etinga minga nzoto, eh hey, mama. Babito lo mbato mba, boya koloka lac d'or, ba lac d'or, eh, lac d'or, lac d'or, boya yo ka imanisme. Imanisme ye ye bomoto boy ki wapi ba pardon ya baba oyo ki sonite poninyo yenene kuyo kama wapapi Imanisme ye ye bomoto boy ki wapi ba pardon ya vegle oyo ki mawate poninyo yenene kuyo kama wapapi na tie maboko na moto kilo sanya mapate me ya bolingonga na tie maboko na moto malile langa te me bolingo na tie maboko na moto malile langa te me bolingo na mikangi Nanzoto yeyo Jonathan Kadima champion sous les kauka par Zuria Pazuzu Babi boya boya ebele boya ebele na tie bango na mode d'avion ba komi ko la nanga suna Congo check check ba komi ko ya su Congo check check bana poto eh Elizabeth Mayangi maman Anto na restaurant de pleche Jacinthe la anti gigolo restaurant moko eza na Bruxelles restaurant moko kaka na Kinshasa ezali chez Nana Boduga Hein? Chez Nana Badiata, parce qu'il y a comme Nana Badiata. Hein? Madame, il y a Edi Badiata, catalogue plus. Les 14 Boya Ebele. Boya Ebele, il y a un pote pour moi, les 14. Ndenge di kapa ko yemba. Contrôle, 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 contrôle. Chauffeur a des sept koutou na yebite a sala ke fora komisanga na destination e bongo yo bébé na ngana yebi bien kaka na reali bosolo bing na kitao e ya ya nzolele mamae chauffeur a des sept koutou na yebite a sala ke fora komisanga na destination e bongo yo mayangi na yebi bien na reali bosolo bing na kitao ya ya nzolele mama Jolie maya la madame. Jolie maya la madame. 100% bandal. 100% bandal. Bandal c'est Paris. 100% bandal. Il y a une manique de John Yeyo. Na tie bango na mode d'avion. Eh? Na tie bango na mode d'avion. To sala musala. Le king. El professeur. Saint Valentin. Rouge noir. Au lati rouge noir. Oye koyo ka musique ya kitoko. Ba mélodie ya kitoko. Ba mélodie ya kitoko. Eh? Ba mélodie ya kitoko boya koyoka hein ba world boya koyoka ba world boya koyoka world boya koyoka ba fana yambanga pesanga bambanga eh yambanga pesanga bambanga yambanga pesanga bambanga Yambanga pesanga babizu eh Yambanga pesanga babizu Yambanga pesanga bambanga babiboya koyoka bafana love
boya koyoka ba fana love hein ba fana boya koyoka ba humanisme boya koyoka 207 boya koyoka liziba ya Bethesda hein boya koyoka ba roi Manitou hein boya koyoka control nze no album moko elengi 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 hein mawakaka bolaninga suna check bolaninga suna check check na check na mode avion si bumu tombo na mabele boss yaza boss a papa mbateo alanda ka chronique ste yaza boss oya se respectaka avant awa bokole kate awa manikende chef décision yo so manikenda zwaka awa check check awa bozane sika ya kolekate boko mona ngate na ye na kosenga bino ba video na ye ko interviewe bino ngaka kiti na micro na otalama botika ngana ba divi na ngate botika ngana ba divi na ngai bolandi nga susu awa boko misu ko envier check check donc bino boko mi ko benga sibu muto moboya su awa botala nenge banani bali ki chocolat ba bipola bolinga bolinga te boko pola mama mukolo ngana na nga mère malu ya fali ne mère malu bazaki na vie boku nde ngana na nga mère malu ya fali bolandinga suna check check bokomo benga sibu mutombo place bozu numéro na e banite ba visa na bino ya lokuta wana ba visa na bino ya lokuta botika ba bezi ya ba visa ba bezi ya lokuta fali atambola na bezi te botika kotanga kombo ya fali na ba betise loko na olinga te bo fingi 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 bozo tambola ba solo na bino na ba nzinzi bo ye place moko bo lepe bo vandanie bo memi su ba sale comportement na bino ya ba bezi ya lokuta biso na e victime to loba vérité to kosa ka te po lobby e koma o ezaki lokuta bo to po lobby e koma yo ksa ba soni ndenge kuna ba yo ksa ba soni ebele eh bango ba bandai ko e bandeni ba longola ka soni eh nini yango bo kubo bo ba visa lokuta eh visa ya Paris ya lokuta sali nini bo ba pesa o visa ya Paris lokuta menteuse komodo tika ko kosa komodo soko meki lisusu na kobimisa ujana Naomi ujana nga na okipe bino te omeki na bimisi ujana omeki na bimisi ujana che bino na mode avion to sala musala to sala musala eloko ya mawa na tikeli bino kuna eh bolaninga suna check check bokomi kola nanga suna check check boss nanga ekalo bokomi ko benga benga sibu bolanda ke sika nyonso boyoka kama mbongwe bima kapitambo ebike mani kana check check boyike kuna pe shikon ezali eh si bo va pesa yo mbongwe fo manika ndima eh bo mone ba boss na bino balinga bino ba chaka bino ba matoi te si bo se respectaka mwana muluba ya mulai ya pembe a se respectaka makasi azaba tato te ke no oh te az na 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 alanda ka ba chronique te ye te si bo bo zwa ete a se respectaka bo mone est ce que si bo mone na page mo batain komo na na ko sambwa eh bolimbo me ma ko sambwa na bino na check check kuna bosibo sambo bosibo baby bo ane lo kote kuna se sambo awa toza pur toza pur net je calcule zo ya single moko pur miel o li ona lipa soki ba cheli o poison o meli yango soko che musape o che elengi miel je calcule hein ba lobi prince babi a la voix qui roucoule la voix qui fait réveiller les gens les matins hein les 14 les 14 na grand hôtel hein toza wana Manik déjà na ozalawana, metitima. A ozalawana. Jonathan Kadima, a ozalawana. Hein? Botik, biso na check check. Awa bokole kate, awa place ezate. Awa ngai moko kaka na micro na ngana kiti. Na uti na ngona zero, o eza site na uti na botik na ngana ba divi na ngana check check. Ah to beta na biso ka ba divi, ba 5V, ba 3V, ba 2V. Eh to va ina biso mais bon longo place au bozo beta ba 1 million de vies boko mingo landa place ba beta ba 10 vies eh bola nanga partout hein bola nanga partout bo eneni botika nga na check check na kumi sa fali na nenge na ngai na bo na bongai na na ba strategie na ngai botala ba bezi ya lokuta ba biloko fali a linga rate ba biloko ba sule ba linga rate boko sa ba bezi ya ba pari ya lokuta biloko wana biso linga ngote bo sala nga ba orchestre na bino bo uti ba bezwana awe le karate awe le karate ba beza lokuta bozange lo ko sala nga na chebino na mode avion nga na olobela kaka fali na olobela fali na ba makam na biso mususu ba publicité ba nini ba télé réalité ba culture on va faire les émissions intelligemment et puis en bilingue
en bilingue. Bata pote babine sa le mister son na ina na ina baba insanité na lo bango na lingala. Bo banga tena bando lo bango na lingala pona bana. Pona bana donc hein. Et puis ba insanité je vais plus le dire. J'ai appris à grandir, je suis une dame, je suis une maman. Il faut éduquer les enfants. Moi je suis pas comme vous, j'étais là où on n'éduque pas. C'est normal. Je me suis amenée dans cette vent-là parce que j'étais dans cette tsunami. Quand j'ai quitté la chose, je ne peux plus me comporter comme je me comportais là-bas. Non! Moi, j'ai changé, j'ai appris à changer. Je me suis mis à ma place. Je suis une maman. J'ai toujours accepté que je suis une maman. Il y a Gabi Wabelo. Hein? Il y a Nanga Gabi Wabelo. Elodie est fait à Hambourg. Maman Anto, dans un restaurant anti-gigolo. Restaurant de play. Hein? Bah gentlemen, des vrais gentlemen. Bah y a un restaurant de play, hein, na Bruxelles wana. Mireille Okito, Motema ya Junior Okito, Jennifer Milo, Jean de Pierre Badiat un noble, l'homme qui sent la noblesse, qui parle avec la noblesse, hein. Moi je n'ai pas le temps avec vous. Je vais faire mes émissions en bilingue, mes publicités en bilingue, hein. En tout cas, je suis là. Check news avec Metitima. On est là. On fait nos émissions intelligemment. 2019, il faut apprendre à faire des émissions en bilingue. Parce qu'il y a aussi des enfants en Europe. On ne nous regarde qu'en Europe. On donne aussi l'opportunité aux enfants de nous regarder. Alors, avant qu'ils nous regardent, il faut qu'on parle en français. Parce qu'un enfant qui a grandi en Europe, il ne sait pas parler lingala. Il n'écoute même pas lingala. Il faut que dans leur maison, ils parlent lingala. C'est ça. C'est notre langue culturelle. Mais moi, je vais faire mes émissions en bilingue. En bilingue. Hein? Balobi, Anne-Marie Bonga, Ekomaki. Hein? Et là, quoi, nous tindaki, Ekomaki. Hein? Fifi Manzibila. Fifi Manzibila. En tout cas, na sepeli makasi, les 14. Les 14. Balobi, Mutualité, ba femme de valeur, Nadia Mukeleng Antibal, Bibish. Beli Kande, Mutualité Ezakaka, ma femme de valeur na Suisse wana. Tant total na France wana, total na Londres, Sandrine Mopende, Elisabeth Mayangi, hein? Na Paris, Ezakaka, Adèle Djogo Bagou Danger, la femme d'espoir. Adèle Djogo Bagou Danger, la femme d'espoir. Hein? Elodie est fait na Hambourg. Maintenant, si vous avez un message, na lancé Bino. Au côté western, na lancé. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Tacos! Il a yesé na Congo, tek tek mama, yasi mama tombo.